Bonsoir, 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 shalom peuple dédié, shalom libota na nzambe, nzambe apambola biso vraiment, nzambe azwa lokumu. Toyebi ke toza na réseaux sociaux, mes bien-aimés dans le Seigneur, et ça la biso mobulu connexion, mes bien-aimés dans le Seigneur. Na yango to pesi nzambe merci parce que comme rendez-vous, comme c'était écrit, comme c'était prévu, et nangolu na nzambe, nzamba sali biso le ngolu, pe anamawa na ye, na grâce na ye, ayoko sala biso grâce afin que po tokuta na lisusu na mukona lelo. En tout cas, notre rendez-vous est qui na 21h, pile l'heure de Paris, mais suite que tous les réseaux sociaux, on était déjà là, mais nzamba sepeli tous là ensemble na biso. Toko banda émission boyete sans que tous ko saluer tout le monde, tout le ngaki tokumisa nzambe, nzambe akamba biso, pe nzambe azala na biso na mukolona lelo. Que Seigneur Dieu de toute suffisance asunga biso, amonisama na kati na bomo na biso. Zambe amonisama pe akamba biso na mukolo na lelo. Na yango to sambela ensemble tika to bondela afin que to yeba kotika journée na biso na maboko na nzambe. To bondela nzambe na kombo na Yesu. Seigneur te pesio merci. To pamboli kombo na yo mozalisi na likolo pe na se tika ete ke lokumu ke masan joli ezonga na kati na mboka na yo. To pamboli moment oyo tika ete ke molimo mosantu assiste biso kombo na Yesu ekumbama pe etumbama na émission oyo na kombo na Yesu aza mokonzi pe mobikisi nde tobondeli tolobi amen. Amen, amen. Bonsoir ma Marlène. Bonsoir. Bonsoir tout le monde, bonsoir, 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 bonsoir. Boa noite a todos, boa noite, boa noite, boa noite a todos. Buonasera, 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 graças a Deus, graças a Deus. Buenas noites, buenas noites, buenas noites. Gracias, muito gracias a Deus, muito gracias a Deus. Goedenavond iedereen, goedenavond iedereen, goedenavond. Good evening, good afternoon, maybe good evening everybody. Let God bless us, let God bless everybody. To pesi nzambe merci, pe to pamboli nzambe to ko bosa na pete ko pesa batu. Na munoko na mboka quand même que notre pesa batu nyoso mbote bazolanda biso, pe shalom to lobi moyo. Kuna pa ba Kongo balobi kiambote keno. Bongo kuna pa ba mama baloba ndenge nini? Na mbujima pe na kananga. De toi aboué. Bimpa. Nzamba zalokumu te pesi nzambe merci. Mes bien-aimés des Seigneurs, que Dieu vous bénisse partout dans le monde entier. Na koyeko bosa na te, il taïva partout dans le monde entier. Bandeko nyonso oyo balandaka biso afin que bayeba ko zalana biso ensemble ce soir. Topomboli nzambe pe tokumisi nzambe lelo toza ensemble na la servante puissante de Dieu, la sœur Marlène ngana bengaka ye. Moi sinanguya nzambe azwa lokumu. Je me présente au nom de Gilles Max Massia. Je suis pasteur missionnaire et puis toza ensemble na maman Marlène. Nous voulons partager une pensée de l'Éternel. Tongito partager pensée moko de l'Éternel. En tout cas bandeko bosunga biso. Tozala ki na problème technique. Ezala batu nyoso te ke batala ka ba mir. Mais émission na biso elelo toza na téléphone ouvert. Oyo kesenga ke na participation na bino ko pe ko sunga biso to limito parler na tina na infidélité na kati na parole nzambe. Souvent batebele so ba monika ka le mot infidélité to mona kaka mbala moko ndako to mona ka mbala moko l'adultère. Parce que l'infidélité est appelée na ba forme ebele. Alors selon la Bible le mot infidèle na Nouveau Testament est mentionné 25 fois. Mais selon le verset dans la Bible ezali 68. On a la connaissance mais na lisunga molimo mosantu akosunga biso ngana zakaka wana lelo to sala lisolo moko na kati ya Bible ensemble na molimo nzambe. Sœur na ngai o na linga mingi sœur na nga Marlène to parler na tina na infidélité. Donc alors to fungola émission na biso bandeko nyonso o boko sepela ko participer na biso. Tozo pesa déjà ba numéro afin que bandeko nyonso pe ba kozala nango partout et sika bandeko nyonso bazali oyo ba participer ensemble na biso na émission oyo. Trobi to tsa numéro pour na permettre pe bandeko nyonso ndenge to kotsango bina mesa ndeko nyonso azomona biso pe azolanda biso parce que tozo parler na tina na infidélité. Donc nzambe apambolama nzambe azwa lokumu na nyonso. Donc toujours comme ba numéro
afin que pour notre ça batou. Alors, partagez déjà les vidéos. Je vais signaler les autres que c'est l'heure de la parole. Et coquille, comme je dis souvent, viva Jeso, viva Jeso, viva Jeso. Nzambe akumbama, Nzambe azolokumu na nyoso. Parce que Nzambe azolokumu na nyoso. Parce que nous connaissons le Seigneur a sepeli afin que tous allons ensemble te partager la bonne nouvelle. Tolingi to taba numéro oyo po et permettre bandeko nyoso ndenge pe to komaki bandeko bakoki pe kokota par exemple na WhatsApp, par exemple na WhatsApp, par exemple na Messenger, par exemple na téléphone ba ko contacter biso parce que ekezala vraiment esengo mingi. Donc tozotia numéro ndesima nango to kokende na exhortation nde tokotika ligne ouvert na bandeko nyoso afin que baeba ko landa biso mebeneme dans le Seigneur. Donc Nzambe apambolama, Nzambe apambola bandeko nyoso, tozomona déjà que tozobongisa ba téléphone na esika oyo pona bandeko nyoso oyo baza vraiment ko landa biso. En attendant tozopesa ba numéro ndeko nyoso asepeli azwa déjà numéro na biso oyo aza ko landa biso. Donc na fixe tozana 0032 21 71 04 7. Na fixe tozana 0032 21 71 04 7. Na portable tozana 0032 46 54 01 58 9. Wana tozana ngo na portable pe tozako bakisa lisusu na ba numéro po e ba ko faciliter bandeko nyoso. Alors toza pe na lika ya France oyo tozana yango na esika oyo ezali ndenge ba français balobaka 060 75 84 50 18 et 6. Na bandeko nyoso ba monike ekoki ko compliquer bango tozotia ba numéro nyoso tu na esika oyo po e ba ko permettre bandeko nyoso. Bandeko bazona ndabiso ba ko na rapidité. Moi Marlène Tamso ko bandeko mo aza na rapidité moni numéro akomela biso déjà na C pour na temps to banda to continuer mbala moko. Amen. Ngana senga e pa ya Mwambui ou bien faire nana na ligne si c'est possible au komela ngai numéro ya Lika au combien déjà au affichango moto na posta a mona ou a mona na ligne ngozo koma a copier numéro na au cas où il a besoin de téléphoner. Merci beaucoup mes bien-aimés dans le Seigneur. Donc tozawana ndenge to pesi numéro to répéter encore na numéro ya Belgique tozana 0032 21 71 04 1 à la fin. Pe tozana numéro ya France ndenge to lobaka lika 75 075 84 50 18 6. Nzamba pambola biso pe to bakiseli sur lika musu ya Belgique 046 041 525. Donc wana nde eza ba numéro na biso oyo totie na ligne afin que po eyeba ko sunga biso vraiment na pokwa na lelo. Donc tellement tolobaki ete ke tozali na ba numéro ebele yangwana ezo sala ke to tika ba numéro te me bien dans le Seigneur afin que eba ko faciliter bandeko nyoso. To pesi Nzambe merci, to pamboli Nzambe pona pourquoi na lelo me bien dans le Seigneur bolimbisa biso parce que tozalaki na ba numéro ebele. Merci beaucoup Sœur Nana asungi biso. Ma Marlène lelo to solola natina na infidélité. Pesa biso introduction to solola nini po batu quand même bazala na idée to partager natina na nini. Pe ba base ba ligne eza nini ceux qui bande ko ba na ba question pe ba na participation afin que ba ko participer na biso elongo. Merci beaucoup. Ouais. Na salué bino d'abord, bonsoir à tout le monde, bonjour. Je suis très contente parce que vous en ligne, vous êtes fidèle na bisoté comme j'ai toujours l'habitude de dire. Tant que tu es en ligne, et êtes fidèle pour na bisoté, vous êtes fidèle dans Nzambe. Parce que ma solo to solo la nabino ou la parole que nous partageons, et ça maloba na bisoté, et ça maloba na Nzambe. Nde angwana tolingi tokutani lelo na pasteur Gilles na lobi ete to solo la na poko na lelo na bet solo sur l'infidélité. Terme na biso za komituna d'abord pourquoi moto a moi si ataza na mariage azana kati ya mariage une femme
azaka na poster okende ko voir ailleurs. Et pourquoi aussi un homme azana mwasi na ye na kati na ndaku malingi toujours kokende ko voir ailleurs. Siko na bakanyo sumi balewana coupable azana nani et puis to condamner nani moto abimaki atiki mwasi na kati na ndaku akeko za mobali libanda, mais entre temps tous les deux sont de mariés. Amen. Siko tozo luka coupable nani to juge nani et puis innocent nani. Ya mwana to baki ete to mekampe ko solola na poko na lelo avec pasteur qui est là. En tout cas, nzamba sunga biso na nzela na molimo na ye, amema biso nenga omema biso. Gloire soit rendue à Dieu. Tokoi kozwa Bible na biso me bien-aimé dans le Seigneur parce que nous parlons de l'infidélité. To monique tozana posa pe to nto solo la boye. Ba cause eza nini oyemema ka infidélité, ne ma Marlène na otikoloba. Et puis qui sont des auteurs na kati ya makambwango. Bana ba auteur bazalaka banani o bazalaka ka ba infidèle. Infidélité au tozolo bela ezaka na katanda kute ezape na bonzambe. Donc ezala yeso lobi Bible lobi so oza fidèle na babiloko mikie nzamba kopesa biso na ba fidèle na miloko ya minene. Alors aujourd'hui nous voulons partager mes bien-aimés dans le Seigneur bozala à l'aise. En tout cas tozana posa batwa yebisa biso banani bazalaka ba auteur ya infidélité pe batwa yebisa biso ba cause ya infidélité ezanini. Tokoki kobanda boyete parce que tozo sur la masolo ya Bible. Alors Maman Marlène banda na biso ata na chapitre moko nde sima na yango nde tokokende to développer. Donc tozana deux grandes lignes qui sont des auteurs et qui sont des causes. Soki ndeko oyebi yango tindela biso pe benga biso ba cause ezanini o esalaka ke batu bazala infidèle. Est-ce que infidélité o tozolo ba parce que batu nyos pete ke bazana ndaka mabala eza pe na ba célibataire pe bazolanda biso. Infidélité o tozolo ba eza partout parce que lorsque nous parlons de l'infidélité, cela veut dire la désobéissance. Et puis l'infidélité, to monaka o nyos comme kaka na o monaka o impossible, incapacité, impoli, impuissance. Tout le monde a moins au contraire. Donc cela veut dire l'infidélité et ça Amen. Merci beaucoup. Amen. Nous allons lire la parole de Dieu. Ouvrons nos Bibles dans le livre de 2 Corinthiens, chapitre 6. 2 Corinthiens, chapitre 6. Verset 14. Verset 14. La Bible dit ceci: ne formez pas un attelage disparaître avec les incroyants. En effet, quelle relation y a-t-il entre les justes et le mal? Ou qu'il y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres? Amen. Amen. Nakanisa nebite papa ngana banda ubie. Oui. Amen. Amen. Na pas molin zamba encore une fois de plus na sujet yo oyo zamba simibiso to parler nango potozomona na ba couple belé ezana makambo ezoleka na kati surtout batu mingi bazokelema na basi ya poto na mibali ya poto bozana kati ya couple moromona kaka moko azaka na kimia te alingaka kende libanda mwasi pa alinga kende libanda mais omona soka ke ya sokoli maboka sokoli munoko na ye azomi na ndako c'est comme si c'était rien n'était. Donc fidélité ezorégner na kati na ba couple tozoyeba te coupable azanani innocent azanani. Qu'est-ce qui se pousse l'homme à que nous voir ailleurs? Qu'est-ce qui se pousse l'homme une femme d'aller voir ailleurs? Or il y a aussi la parole de Dieu. Nenga maloba na Nzambe tokotanga sikoyo elobi na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14 jusqu'à 16. Qu'est-ce que la parole de Dieu nous dit? Nenga papa Gila utoloba. N'allez pas avec ceux qui ne croient pas en Dieu. Vous ne pouvez pas vivre ensemble ce qui est juste et ce qui est contraire à Dieu. Est-ce que cela va ensemble? Est-ce que la lumière va avec la nuit? Amen, amen. Amaloba na Nzambe na tiango na kati na ba couple parce que ça ba couple mingo mona ba fandi ensemble ba balani ba fandi ensemble mais tant likambo yaka ba mandiko tunana pourquoi likambo e comme la gibiso pourquoi moi siga yo faut d'accord faute na yo mobali pa tele mielo bité yo ezande faute na yo po ezosi mato maneko lia mbongo bana mais entre temps bazo bosana ke mama na likambo zali fondement ya libala. Or ne bandeli Bible zone la biso n'allez pas avec ceux qui croient pas en Dieu. Moromona yo un chrétien, romona yo un croyant, ozo kende ko kangama ou ozo sala bolingo na muto ayebi nzambete. Siko tango bozo fana ezalo kola païen
azofana na chrétien amen amen sikoyo bino mibale bofani bisika moko tangu likambo ekoya okokondane nani okojuge nani et pourtant yo maloba na nzambe lobelaki yo okoki kofana na mutu ayebi maloba na nzambe te amen amen ezakaka te soki yo fani na mobali ou bobalani bolsali botie balliance na bino ne libana na nzambe ayebi yango amen amen des fois biso toza ko se tromper na makambu ebele tozomonaka ke no lokola pasteur moko ou archibishop moko a pambolaki libala na ngai nde libala ngo nzambe ayebi na yebi si nzambe ayebi libala na yo na yebi si ke même nzambe atiaka akipaka tango omona kutu nzambe kuta akipaka ngo te po ayebi yango te eza pe na vision na ye te mais yo ozoboma na nzoto libala ngo eza yanga mobali yango eza yanga pe mwasi yango eza yango pourquoi maloba na nzambe ezali kolobesa na des Corinthiens n'allez pas avec qui ne croit pas en Dieu kotambola te na mutu oyo ayebi nzambe te siko na kati na libala na yo otali na papa bien est-ce que papa sambela megana otala maman est-ce que maman sambela siko na tangu likambo ye obaningo condamner pasteur yo muto bali sa biso nokia ezaki foti nopo biso tonga to yebisi yo mbala moko opesi biso ba date o libala na nzamba yebaki yango te bozo bala na lokola ba payen yango na mabala wana ezo simba te papa na ngai yo moni ndenge ni na contexte yo na utiko bimisa maloba na nzambe soloba nzamba pambolo parce que ça iloba na nzambe me makambo libala oyo utobisa biso eza makambo makasi parce que ça pe na batu mususu pe ke baza pe ba chrétien mais fidélité ezali ezaka ba païente mama Marlène lelo to komo mona pe ke na kati ya christianisme ne infidélité kote ye makasi par rapport na biso ba oyo to sambela raté parce que kombo nzambe komi ko fingama to moni chapitre nous ala malamu mingi lobi lumière eza na relation mon côté na ténèbres alors comment que ténèbres koti ténèbres point ni ko kota alors to yebisa bande ko keno soki bande ko bazu numéro te ba koma ko komela biso ba signaler biso kala mingi te to fungula o ezali téléphone na bande ko nyoso ba ko zala na ba idée alors na chapitre na place oti ko tangela biso olobi to kendete na ba o bazo croire te na Dieu donc muto azo croire na Dieu cela veut dire faut la fidèle pe na Nzambe tout à fait parce que ceux qui montent à croire pas dans Nzambe ça neti ndeto kenda misala ceux neti na ke musala na croire na patron na croire pe na musala wana ata nazo sala ndenge balobaka school mark ndenge so ba flamato lobaka ndenge nazo sala ta bino benga ngoni ni ménage so ménage alors mais nazo tout ça babi ne croyez pas na bato bazo kende pas na Nzambe te alors eza pe na bato mususu lelo so bazo l'infidélité po bato ça qui volonté Nzambe te basala ki makambu oyo Nzambe atindaki bango te ba précédaki ba makambu na bango et lelo soki mobala bimi libanda et soki pe mwasa bimi libanda eza problème na bango te ezalaki problème que est-ce que bakendaki pa na Nzambe yango na oyo te biso mais lelo problème grave ezali lisolo o uti ko talisa biso Nzamba pambolo vraiment que ba chrétien lelo pona nini biso toza ba infidèle yo yebisanga nani point nini biso toza ba infidèle bande ko ba olanda biso batu ba yebisa biso nanu pourquoi toza ba infidèle eloko liboso nanu yangwana nde ya mibale to kotuna banani baza ba auteur ya infidélité yo yebisanga na point biso ba chrétien to ba infidèle la vamboli Nzambe po ete eloko moko te na sela moyo oyo otokoki kosala ezomi na maloba na Nzambe te makambo nyonso ezomi na kati na sela mokili oyo ezomisaka biso kaka na maloba na Nzambe soki totali déjà infidélité ebandaki déjà depuis na jardin d'Eden ntango Nzambe alakisi mutu alobili mutu Nzambe bolimbisa biso tolobaka mbango ezala kozoluka obimisa bomona 40 maloba déjà ezolanda na nsima bino mo boyebinga déjà bomeka kolimbisa ntango Nzambe akeli mobali akeli na mwasi ezalaki te atiaki liwa na bango mibale Nzambe tellement lobaki ete créer l'homme à notre image et selon notre ressemblance alingaki asepela na mutu azwi mutu atikeli ye jardin d'Eden alakisi moto bisengo alakisaki moto na kati ya jardin d'Eden eloko nyonso oyo ekoki kosepelisa mutu mapesaki mobeko moko alobi na eloko nayebisi bino bokoki kosimba yango te bokoki kosimba nyonso mais eloko bokoki kosimba yango te mais par la désobéissance de l'homme amen muta désobéissaki azaki déjà infidèle dès le commencement dans les zela tout le monde ne commence à commettre biso à combiner étoile du ciel abi basine ba cause ya problème ya bolingo donc awa déjà bani da ko yebisa biso ba hauteur merci beaucoup ndeko na biso étoile du ciel Nzamba pambola yo yango na tsaki boye na bandeko nyos tu ba ko kota ya lobike basine batunde baza ba hauteur
donc ce lobby infidélité on le lobby désobéissance donc c'est que désobéissance c'est bande que pas basi biso basi to sali nini to désobéir parce que lelo nde mibali nde batu nde ba commander ba infidèle biso basi to sali nini hein étoile du ciel nzamba pambola ye biso basi to sali nini orgueil wana ya kimobali ebandi lelo te tozongi kaka na jardin to moni sœur Anaël Mbunga lobi c'est pas vrai au monde place c'est comme akambusko ebandi kongenga awa hein biso basi to sali nini hein kimobali na jardin de Dents tango balie fruit oyo nzamba pekisaki bango tango nzamba ye aluki mutu alobi où es-tu alobi je me cache pourquoi tu te caches parce que je suis ni qui t'a dit que tu es ni malamoko ole assumer malobo azali ko solana nzambe alagisi malamoko alobi c'est la femme que tu m'as donnée amen donc mobali ava oni biso mibali to ana problème ya konima baloba nini to na problème ya konima likambo o to sali mais non mais yo mobali tango nga mwasi na yake pa na yo mobali faut assumer protection na nga comment yo mobali ko assumer protection na nga ite okende tika nga na ketambula boy po nini yo mobali ko etika nga parce que soki ke yo mobali olinga ndima faute te tango yo lingi ngai tango yo zwinga mwasi nyos tu so mobali olinga nga na tunaka est-ce ko kokanga est-ce ko linga pena ya solo yo ndimi okomoko yebisa ngai tala likambo ezalaki nganzambe kaka mutamemela ngai yo otuni kutata nzambe te mwasi outi na mbamo bandi l'os de mes os la chair de ma chair siko ngai yo tikino nga na bimina nga na ke na ngai siko komo condamner nga sundeni yo mobala ndeni yo protéger mwasi na ote c'est que yo ne muto bandaki infidélité pourquoi que vous protéger nga mwasi te mais parce que biso bibali tondimaka tonga ko assumer problème te ou culpabilité moko ou likambo oyo soki oli mobala linga on nimeshek te mobala linga on nimeshek te mobali andimaka tor na yete yango soki tozongi kaka na jeunesse kaka ndenge na lobi tango akutana nzambe nzamba tunie ye makambo tu akosela mwasi mais si ko yo ndima tor te ndenge nini yo moko muto yebisaki nzambe ke la chair de ma chair les os de mes os de lo so muni mona mwana mwasi oyo penza leki mama na biso na kitoko mwana mwasi oyo soka tambula pena mabele betaka nini oyo yo moko muto lobaki siko okondima to te ndenge nini ozalaki wapi tango nga na bimaki pona nini ozo pesa nga faute oyebi ba problème mingi lelo tozozwa na kati na ba couple parce que tozotia nzambe na centre ya ba couple te soki nzambe aza na kati ya centre ya couple au moins Saint-Esprit et pour le sondage le cœur de l'homme et ben ko yebisa mobali parce que tu as un problème au biso surtout mibali biso ton dimaka jamais faute to erreur mobali azaka o ngana lo na ligne bato bakota na ligne mobali azaka majunda do majunda d'accord yo kasiko to pesa pe bande ko mususu bazokoma mais ça bande ko mususu bakoma te to pamboli bande ko bele ba Hollande biso na États-Unis na moni balobi ba numéro nyosu na pesi et faux je ne sais pas ce qui stress il y a na kutani na serviteur na zoe ba suba chiffre qui minga na mutu peut-être parce que OK to ke ni malembi kasi mira mai mulegla lembisa langzam OK piano devagar yoka to lingi to fungula ligne na eloko to tikali est-ce que faute eza nga mwasi ou bien faute eza yo mobali to lingi to répéter numéro afin que pour la to pesa bandeko ba sepeli ba benga soko za na France bengi biso na lika au bengi biso na 075 comme disent les Français 075 comme disent les Français au commis 8 450 186 au benga biso na lika ya France au kozwa biso soko za na Belgique au komeli au bengi biso na 046 6 041 525 na bandeko nyosu bayebi ngai neti mimi ya bajuma ozana messenger ya asso ebro okoko benga biso par messenger en tout cas okozwa biso nzambe vraiment apambola bino l'homme le plus heureux a quotité parce que wifi et quotité ya l'homme le plus heureux opamboli ka nzambe transférer merci beaucoup pour la bandeko nyosu balingi ba participer na biso parce que ngana za mwasi ngande mutu nzamba ila kinge pana yo po yo batelanga yo batelinga ito komo condamner nga point il faut condamner nga lelo ouf point il faut condamner nga
po balobi na biso awa ko moi sinde mutaza auteur moi sinde mutaza ke fidèle abimaki mais nga ba pesa kinga na responsabilité na yo papa na ngata nga bala king yo eko bala nga balobi mama e papa e zwa mwana na biso batela ye malamu olobi ndio olobi ya siko yo ko batela ngate po nini siko ke sela nga ba orgueil po nini siko faut que ndima faute na yo te parce que nga na zala kala sous responsabilité na yo parce que moi sinon seul nga mbala protéger. Et ça, les mibali belé bazo qui responsabilité na bango ya ki mobali. Ya mona ba problème belé zo kota na ba couple. Au moins na mobali et comme surtout to font un peu parenthèse, au moins a neti na poto to tia na poto parce que tout ça en Europe, ba maman ya o ba en Afrique to ba papa, o bozolanda na zo lingana parler parce que tout ça na ba problème belé un peu na ba couple en Europe. Au moins na mobali par exemple, ayebi que moi c'est zo sala. Ayebi que ngape na zo sala. Mais ceux qui n'ont pas que moi, c'est aux 1500. Il n'y a pas aux 1500. Au moins, papa, moyen, à qui peut les sous moi si. Et ça, pourquoi? Parce que moi si, à moi 1500. Mais entre-temps, au moins, na 3000 euros, mais malgré bongo, moi, ça, c'est toujours quelque chose. Même 10 euros. Symbole kaka. Non, moi, c'est Zoua et loko yo sombata crayon. Même si aux agite na 1500 na yo na compte ou aux agite na 10 000 na yo. Si quoi ils ont mis na mibali belé, bazo ki ma ba responsabilité wana. Le lobiso mibali to komi, c'est moi ça sengio, oyo akaka. Ba auto photo il y a 2 jours. Ba auto photo il y a 3 jours. Mobali a boyi responsabilité na ye. Ya wana lelo basipe na yebite papa to na kolo ba part na yo, ba komi kolemba contenu. Il y a une réponse à Mibali. Bazo mona Mibali ba komi ko relâcher basi na bango po ba yebi ke moi si asalaka akendaka musala moi si asalaka boy. Makambo wana nde ezo lembisa ba maman ezo tia ba trouble na kati na ndako. Na yebi te papa Gilles soki na lobia. Merci beaucoup parce que awana skoto oniati siko penza débat. Oye siko ke ba cause ezo sala infidélité. Yo lobi ke no biso basi soki toza kozwa kaka mbongo donc mobala ko kipenga lisusu te. Non. Mais non parce que toza makambo belé. Awa siko tozolo bela ba cause de l'infidélité. Merci beaucoup na bande kono so bazolanda biso soko lingi ko participer na biso. Quelles sont des causes? Okoy ko participer na biso par téléphone, okoy ko participer na biso par messenger, okoy ko participer na biso par appel. Que le bon Dieu vraiment vous bénisse. Merci beaucoup pour votre soutien. Namoni bande ko bela balobi vraiment Dio di Christ. Bande ko bela baso pambolama. Ce que l'on dit que non, mobali pe azako tala ke na pe mwasi na zwaki. Oyebi on ke biso basi to pesa ke énergie makasi ko le kabino mobali. Pour moi si mon côté na kata nda kuna linga kozanga ta aya pamba linga kozanga ngote. Avant papa na répondre yo, et ça na batu baza na ligne. Te ngana za mama. Yo za papa. Na boy te yangana lo avant na répondre yo. Na ngina pesa encore numéro na ligne bolimbisa ngai na baki na za côté ya pasteur bino mo bozomo na fonction azo bimisa ezo troubler ezo bungisa ngana ba chiffre nyos tout ya fixe na ngai nda kuna zo bosana. Amen amen. Ozui biki na fait fixe na biso ezali donc bato baza libanda ya Belgique. Et ça 0032 221 710 41. Nabandeli 0032 221 71 041. Wane zali fixe ndaku et puis Lika zali 0032 465 40 56 89. Nabandeli encore Lika ezali 0032 465, 40, 56 et 89. Merci beaucoup. To Pamboli Nzambe, Serdi ya Galveda asungi biso makasi. Nzamba Pambola parce que neta yebara ke un jour to sangana boy poto Pambola libota la Nzambe. Nzamba Pambola sikoyo to yena cause mais bien aimé dans le Seigneur. Cause est même infidélité. Donc pour na yo olobi ke ezali likamambongo. Ezali ya ba cause o ezo mema infidélité na kati ndako. Ezali ba cause ebele surtout cause o ezake biso mibali to lingaka kaka mwasi azala ndenge ngana lingeli mais mwasi balobi ngana za mwasi soki mobali na ngazo kipenga bien non ozala ndenge olingiti non oza omoni biso mibali to luka kaka okau na luki eloko moko
Mais dans le il y a plus encore l'icolo parce que même la Bible nous dit l'homme ne sait pas ce qu'il veut. Moutayebi et l'or raté. Parce que Mibali Balingi, Basi, Basala Rakara, Oyo Bango Balingi. Mais l'or Robiso Tobo Sanakeke, to koli bisika morote. Donc, to tia siko yonakacha natir, to botami bisika morote, to koli bisika morote, même Iba Yaya, na ba maman, na ba papa, na biso, ba comprendre à tout, to se comprendre raté. Siko ozu muta outi nil par ailleurs, yope nil par ailleurs, beaucoup tani. Mais Mobali, alingi ga yo zala nenge ya lingeli yo tambola. Or, yo posa na caractère na yo, oyo komeli na naku, siko ezape na makambuana, oyo bota ba compréhension na kati ya mabala, pe ezo boma mabale belé. Parce que l'homme alingi, moi si a imité, au lieu azala imitateur ya Christ, mais ya lingi a imité. Obi l'homme na koyoko loba, maloba na nzambe ezali kolobete, femme, soyez soumise à vos maris. Siko mibali, ba profiter na langage wana. Or soumission wana o bazoloba, ya kozala esclave mobalité. Eza amour ya nzambende ezo lakisa mwasi alinga mobali na ye azala soumise et puis nzambe aibaki ke mobali akozana difficulté ya kolinga mwasi ya wana lobela mobali homme il faut aimer ta femme parce que na kati ya mobali bolingo ezalaki penza te ya wana nzambe même alobela mobali alobi yo fo linga mwasi na yo et la femme soit soumise à ton mari mais lelo tozana ba problème wana ezoleka na soumission na mibali penza biso toza ko profiter na ngo penza ko leka parce que nous sommes là que non to lingi to zala au-delà likolo ya mwasi or na soumission wana or na ko lingwana ezane bolingo ya nzambe nzamba lingi bolingo na ye ezala na centre na kati na ba couple pe na kati na mabala mais biso to lingaka ko comprendre lo kangote na pena mutu na vanda kina ngai yo mobalo beti batour bolingo pene ke ezalate bolingo pe obeta mususu ke okomi ko sala nga bongo pota musupu na komi na bana peut-être yango ko mosala ndengwana po ozalaki ke nazoko kakolala te soki na moni yo te donc grave sikoyo yebisanga sikoyo bolingo ke ezalate ou bien peut-être po o gagner ngai yango no komi ko sala nga ndengwana est-ce que na kata parole de Dieu ezandengwana ou bien ezandengwana te Naboko lo baso to fongoli mo kanda na 2 Samuel chapitre 11 verset 2. Oyebi na memio na peine infidélité pour tozonga lisusu na likambo lobi. Oyebi roi David akwa isama azoka problème na basi na été na concubinage na yewana te. OK. Et c'est là par la convoitise des vieux. Kaka na romona kaka. Bible zolobete il a fallu que ne robunda ya bundita zongi na ndako. Tanga zongi na ndako akuteli na mwasi moko aso sokola. Car la mise on a été en moni et troubla David. David a koga lisute. David a koga kofanda. Tu dis mais oh wana ya wuti wapi. Obi est-ce que basi na ye oya zalaki na bango ba trompaka ye te est-ce que ye azala osona na basi na ye Bible lobi yango te mais kaka na convoitise ya misu kaka mobala zalaka soko atali abani ko luka ba problème na kati ndako. So mobala bani ko luka ba problème na kati ndako biso ba papa so monika problème na kati ndako c'est que il y a quelque chose qui ne va pas. Donc abimaki moi roi David et à un moment donné misu na nge frappa ki ailleurs na mona ki ailleurs siko na komo luka na luka ben compréhension ce be compréhension ça ndako na ozana facilité ya kobima pena ke parce que loko ezate na ozana facilité ko bima te donc faut na luka na créer loko moko na kati ndako na nga pour na ozana facilité olala libanda est-ce que bande komoza pena na biso vraiment veuillez nous contacter dans nos téléphones ngapo na ngai soki mobala bimili banda omoni mwasa malamu azala lokola kingo soki mwasa ye na nzoto ya mobali selo anatomie mwasa malamu azala lokola kingo mwasa malamu azala lokola ceinture nga soki naza mwasa malamu omoni kingo yango na mutesimba wa mutubu ezongisaka mutubu siko biso pe basi oyo lelo po mobali na nga kende libanda ta mususu kuta kinga na koma na nga kubuka tango linga kanga liboso na zalaka mutaba rouge lèvre mais banda na koma na kacha ndaku na botika ka mibale misatu na koma na mama na vanda na nga yesko lobi tango okende boy omoni po ndenge lobi ke bino mibali bolinga ka komona siko songa na za kingo mwasa malamu azalaka kingo mwasa malamu azalaka luketu yango no mona kake ataso to tambula no mobali olingo tala boy ngana so mona nga micro donc mobali so nga sala boy mwasa so nsake mutubu mwasa so nsake mutubu siko yo tikinga yo kingo mobimba na yo yeboye na lali nanga ozo kala biloko no ezala mo place wana na zala kana ngasu na tendresse
nayebi na nga lisusu te ke ndenge nini mpe nakoki kozala na mobali na nga nafandelaka na ngai baserie nakofanda mpe wana ti 17 na sukuli te yo ntango outa mosala ntango koya boye okuti nga donki kurubuka sarkubu me nayebi soki naokende église paster alobaki tosanga te na séminaire bana balie te sikoyo ntango yo okende kote moko boye basukuli yo manzaka batie yo mutu nini oyo omoni yango teke na opedre yo so nga naza mwasa malamu nakoyeba kobatela mobali na nga quelque part soki mpe ke donc yo lobi ke non mibali alingaka kaka komona mobali alingaka kaka komona soki mwasa aza kingo soki aza mwasa malamu akoyeba kodirige kingo wana ti mpo mobali aza kaka na tendance akotala sikoyo yo oli ozala kingo okoma kutu loboko donc tokomana donc nga mwasi do nakoma kutu kulu na kutu donc ondima te mobali aza na tendresse te mobali nyonso tu ndenge aza bongo aloba so nabalaka mwasi kaka lokola mama na nga mpo bamibali balobaka kaka bongo sikoyo estce bamibali yango batuna mpe bamama na bango mitema ya batata wana mpona nini nga mwasi nakozala mwasa malamu te oleke yobima libanda te estce eza kaka bapriere ou bien eza kaka baeglise oyo tozokende ou bien eza ndenge nini donc quelque part etant ke toza basi tozalaka kingo donc nakokotika kutu teke yokende lobaka ke ntango mosusu nango kaka comportement na yo mobali ata kutu nabatelaka yo bien ata nabombako bien mais tellement bien ntango mosusu nango ya makila oyo ya bali ya famille mpo olobi ke awa ebima makambo mbongo eza na batribu mosusu bazalaka maboko makasi ata soko obali ye yebako maboko makasi wana ezali eza na batribu mosusu ata soko obalani akoluka kaka mwasi mosusu eza mpe na batribu mosusu donc lulendu ezali donc tribu na tribu eza na makambo nango sikoyo na kati ya kriste ndenge tokoti na kriste estce babiloko wana nyonso fo investir mpona nini kaka fo yobima libanda mpo anini eza na bavolet ebele oyo tokoki koparler encore sur qu'est-ce qui se pousse l'homme à le voir ailleurs ofandi na mwasi na yo bien naza bien na mwasi na nga me motema na ngai ezoningana kaka nakende komona libanda eza na bato mosusu oyo bazalaka biso baafricain to parle un peu to fond la parenthèse na biso baafricain omwana batango akale bando kozala oboti mwana na yo obandi kosokola ye ntango ozosokola ye obandi koloba mutu abandi kosaka likola mwana na yo obandi kosaka likola mwana na nga ndenge oza boye yo mpenza ndenge oza boye mibali yo obanda kozwa to basi yo obanda kozwa bakobanda komona yo soka obimi na mwasi me nyonso wana bato babosanaka ke non toza na pouvoir na maloba na biso yango na sikoyo atanke bainnocent ebele babotama sous l'emprise du diable or maloba ya baparent bazalaka deja kolobela bango kaka ntango bazalaka kobotama balien esalama compte tenu ya maloba ya baparent na bango lelo bakoli bazoka kofanda na ndako te bazoka kofanda na mwasi te omwana mobali aza bien nazosupporte yo mpe toza bien na ndako melo moboye kaka na kati na nga engulumaka kaka na kati na nga etinaka kaka nakende kaka libanda etinaka o ezali bamalobo bazalaka kolobela ngai na kati na bomoi na nga nazalaka innocent nayebaka eloko moko te me lelo ekomi koganga nazokofanda kati ya libala te nazokofanda te ozala ozosala nga mabe te me motema na nga esaka namonaka libanda te me infidélité eza kaka te kaka mpe pa mibali parce que biso nde basi nde kutu nde bato nde kutu tobimaka kutu makasi koleka na mibali parce que eza na basi mosusu banda avandaki atali couple wana baza na 10 ans atali couple wana basombi ndako nga natali mpe na biso mpe kaka fo tosomba kaka ndako makanisi mpe deya sekei eza na biso mpe basi mosusu mpe tolingaka mpe concurrence wana sombisaki aguti ya 500 eza mpe na biso mpe basi mosusu mpe batribu na biso mpe touta ta mosusu yo mobali oza na yo ta mosusu na tribu moko boye bozala bino na kibula wa yo te biso mpe basi mpe tobimaka mpe tozali basi mpe biso mpe tozokisa mpe mibali na biso bazali est-ce que na kati ya lumière ya parole de Dieu est-ce que eza réel sikoyo tongi tozonga sikoyo na bato babalani est-ce que infidélité eza malamu mbi eza mabe na bato babalani infidélité ekoki ta koleka te na kati na couple yango na ntango na ebandeli tofongolaki 2 Corinthiens 6 14 à 16 tolobaki ete maloba na nzambe ezali koloba ete kokende mosika n'allez pas avec ceux qui ne croient pas en Dieu kokende te kobima te na bato to kobalana te na un païen amen le tozomona bachrétien mingi bazobalana na païen or nzambe amen tozotala meme na Abraham tofongola ki même parenthèse on a lelo na maman na ngai servante de Dieu maman Brigitte alobi ete Abraham agira ki même ayebisaki mosali na ye omoni biso baluba na te kutu na mosali omoni ayebisi même mosali na ye
agire na bakwisi na ye alobi ete mwana na ngai akoki kobala une étrangère te donc mutu akoki kobala te une étrangère ou un étranger soki oyebi nzambe okoki kokende koluka libanda te infidélité yango oyo tozoloba eza kaka eza kaka te na kati na libala infidélité eza même na relation ya yo na nzambe eza na bato mingi bazokoma infidèle sans ba se rendre compte bazomonaka infidélité na kati na bacouple soki ozali infidèle yo na relation ya yo na nzambe na libala noko kovivre comment parce que nona nzambe mokeli na yo oza infidèle bozona na mokadela na Matthieu chapitre 19 verset 9 nous allons lire la parole de Dieu. Amen. Fongola bokadela na nzambe dans le livre de Matthieu chapitre 19 verset 9. Merci beaucoup. Matthieu chapitre 19, na verset 9, awa vraiment to betisete petonito solo la sikoyo parce que to bané ko loba mingi na tina na infidélité ezana ba couple mususu babalana te bazana rapé ensemble ezana batu mususu bazolanda biso pe nanu babalani te mais ezana batu mususu pe oyo déjà c'est babalani ba ko vivre pe na infidélité. Alors Matthieu ayebisi biso nini na cadre ya infidélité. Tozo na verset 9 la Bible ayebisi biso ndesi mama lobeke ute pa na yo. Mais je vous l'ai dit, celui qui renvoie sa femme, sauf pour l'infidélité, et qui n'épouse une autre commet l'adultère. Et celui qui épouse une femme divorcée commet un adultère. En tout cas, on a des appels maman na likambo. O ezo sala. Ezo mabenza na ba couple belé. Mariage eza eloko moko eza sacré. Mariage eza sacré. Pote bolingo na nzambe ezalaka na kati na libala obi po olinga muto oyo yebite mona mama note mona papa na o c'est très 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 compliqué mais le ko bolingo na nzambe ezalaka kati na libala nde ezo pousser batu ba fanda ba mbula oyo buto fanda na mabala. Pourquoi? Parce que il y a l'amour de Dieu dans le mariage, mais il y a beaucoup de gens comment banaliser le mariage. Et comme il y a kaka olali la muki maman enga lingo soute enga tona kenaki Afrique na kutela déjà na serre moko na et puis na balié maman nga déjà na église na lingo soute ba pesa nga déjà passe ya serre moko donc batou bazoy ba lisusu valeur ya mariage té quel que soit moi si quel que soit mobali. Et puis, on a divorce. Nenge Matthieu 19, 9 et sur le belabiso. Mouta comme une facilité. Au moment où on fait une carte dans la yo, aux autres moutou mal à l'aise. Pour zakana, pour sabo kabwana. Pour au moni au yoki ser moko. Pour on téléphone, tu as fait réaction de komoko. Yo pe manon bo muké. Amen. Nekela yambandeko. Allô, bonsoir. On parlera avec ça. Oui, allô, bonsoir. Oui, obengi biso wapi kombo nani? Maman Mireille, ozala mboka nini? Pardon? Ah, Maman Mireille na Suisse. OK, yebisa biso. D'accord. Sœur Mireille atuni biso mwasi mobali oyo abalaki mwasi azalaki divorcé bongo soki mobali wana azalaki misala mabe azalaki ndoki. Donc question na ye alingi ayeba yango wana parce que ezala ba mibali mususu ndingo lobaki libala mususu ezalaki na ngota mususu ya nzambe te. Yesko a divorcé na ye bongo soki mobali wana azalaki ndoki muta misala mabe. Donc esengela tika la kaka étant que une femme divorcée ou bien un homme aussi divorcé. Yamana mutu ya Maman Mireille na mboka Suisse soki tokoki kosunga Maman Mireille pe na bandeko bazolanda biso. Amen. Eza yango Nzamba pambola. Merci beaucoup. Partagez vidéo. Que le bon Dieu vous bénisse. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Toza kozela na portable, toza kozela yo pe na intervention na yo oyo vemeza likamba mutu ya Maman Marlène. Yango no moni photo kindaka pe na d'origine. Bon, tout le monde ne comment bengi comme ça mbala moko to sangisa ba question. Tout à fait. D'accord. C'est un biso akati so ko rappeler bande kwa technique ba ko aider biso. Mon frère il est là, Mike Kasanji, mona maman na ngai. Donc so ko oyambi et puis ozongisi oyambi biso. Merci beaucoup sœur Mimi, rappelez encore. Alors, yango no moni, il fallait to zonga. Au moniteur toujours de la likambo fidélité batu musupi basangana ezalaka volonté nzambe te eloko moko lobaki awa ba bishop ebele bakangisa bamba bana batu boye na boye na boye siko Maman Mireille atuni
bongo soki mobala yango azalaki na ye ndoki sikoyo place wana mama yebisa biso nanu sikoyo. Amen. En tout cas, molimo na nzambe sunga biso parce que ne to solo boy to solo lokola ba chrétien bato ba yebi nzambe to solo te comme le monde to solo en tant que bana nzambe o to yebi maloba na nzambe. Na ko la parenthèse moko mama nanga azaka na bitida koloba muika na ngai kindoki eza malade kindoki eza malade to sangisa banini osima to ozongela mama Mireille to bosani yote. Merci beaucoup, bonsoir. Sœur Nelly, oui, tozo kayo ozawapi. Ah, toujours en Suisse. D'accord. D'accord. Ok. Yes. Ok. Ok, merci beaucoup. D'accord. Ok. Ok. Amen. Mama Bibi, oluki main libre. Téléphone est en haut-parleur. Ok. Yes. D'accord. D'accord. Un grand merci. Toyambi Lisusu, appel Moussousou et Outina Suisse. En tout cas, soyez beaucoup conseillés la Kosungabi sur la technique parce que c'est la première volet. Tu vas continuer deuxième volet. Tu pourras tous en téléphone ou au parleur. C'est une question à l'obi boué. À part tout ce que la maman Mireille. Alobi, ma balle est belée non d'abord, et zananou, yako eza égaré. Aye na poto mwana muki. Alors, on attend aye na poto, na moka ya fana na poto wana, mukandeza la kapasi. Ba obligé ye, il faut abala, muto azala mukanda, ou bien abala muzungu, mundele, po azwa mukanda. Azwi mukanda. Akoti na révélation, nzamba yebisi yeke, mubali wana, azwa mubali na ete. Akosala, nini? Si ceux qui ont divorcé, à sa infidélité, ou bien à sa infidélité, mais base déjà, il y a Libala na Zalaki, Azwanaye, Mukanda, parce que Ayaki pe à bas âge, na Katia, poto. Et deuxième chose, Ezali, Tozongane, Sikawana Tolobaki, il y a beaucoup, ils ont pas eu consulté l'Éternel avant Basangana, Yamana Lilo Tozana, ma confusion. Je crois que ma Kamba Ebisa Kibiso, Yamana Ebisa na téléphone, mais je crois que deuxième édition, téléphone et les alamalamu, fait ma Kamna, c'est les bien. Comme ça, tu continues. Il nous reste, attendez, tu vas maman Mireille au Bossani en hôtel. D'accord. Tout ça, Sabandeko, et en plus, comme ça, Toyoka. En tout cas, réseau de Salabiso Moboulou, Nzamba Pambolabino, vraiment, merci beaucoup. Et maman Mireille, tout ça, maman Mireille, ce qui, Moubala Mwazaraki Nendoki, à Osalanine. Ouais. N'engana Bande Poloba, tous sur la tant que chrétien, bateau, bazana fondement. Toza makamusute to memango comme le païen to remema makamusute ndenge ba païen bakata kama kamuna bango kati na ba couple to na ndenge ba fandaka na ba foyer na bango
na bana ko fonga la parenthèse moko na lobiete maman nanga alobakete bolimbisa. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, ya Mimi ya ba junior. Moi na ngamo na linga bakasi. Oui, mon papa, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, maman Marlène. Bonsoir. Bon, nga nalandi bino, nzambe apambola bino. Nangi naloba boye. Côté maman Marlène alobaki ke non. Atanga verset que il faut mwana nzambe, il faut abalana na mwana nzambe. Kota na mona ki yango neti mwa louche, toboyi te eza liloba nzambe papa. Mais ba confusion mpe ezokota mingi na baeglise. Bato ebele bazomona ke na eglise nde bato nyonso baza na kati ya eglise basambelaka. Bien sûr eza na bato ebele bayaka na baeglise mpo basambela mais eza mpe na baaventurier mpe bakoti na kati ya eglise. Papa nakopesa yo exemple moko. Ezalaki na frère moko babanda aluka mwasi aluki na mokili azwi badeception na mokili abi non namoni ke nakomi na suka nakende na église ntango akende na église akebwe premier jour ayokisana na se ya moko bazotutuka mpenza na prophétie abimisi baprofétie de A à Z. Frère wana muteme papa nzambe pasala te frère wana bali frère wana makamnyo tout de A à Z akotisi sœur na ndako kokoma sœur akomi na ndako sœur akomi konti na ntango akoswana balangage moko insolama mpenza ya makasi frère aye juste alobi kaka yo moto ozalaki mama prophétesse na église donc frère a commis confusion. Donc confusion côté la bi na uti na mokili kaka ndenge mo langage na oto mo na ndenge moko. Donc na ko loba boy. Oyebi mariage eza malamu eza kaka tiki ne fuza la base na kati ya église. Okozwa na yo païen. Okozwa na yo ata mutu mususu kutu aza andeyeur aloba nzambe. Le problème ezaki soki yo mwasi to mobali oza positif kota liloba ya nzambe yo nde mutu kosoutenir moko na yo mpona liloba ya nzambe. Pourquoi? Parce que mutu nyonso te bible ezoloba eza na baponami mpe eza na babengami. Mutu nyonso te abengami azala mwana na nzambe. Alors okovandisa bato misusu te na kati ya ndako keno ifoka nabalaka na kati ya eglise. Eloko esimbaka nao libala eza dialogue. Soki yo mwasi oza soumise, bible ezoloba femme soyez soumise. Bible pe lisusu ekoloba mari aimé. Surtout côté ya mari aimé. Papa, soki yo mobali ovandi na mwasi no na ndako ozolakisa mwasi na yo bolingo te, soumission mpe koya nango te papa. Soumission koya nango te. Po omona mpenza mibali mosusu okofanda na mwasi une semaine osimba mwasi na yo te esikizenga na mo. Na miniti wana mpenza mwasi aza na posa na yo mwasi akosimba yo boye onaza ya kolemba onaza fatigué nasali mosala banda ntongo ti pokwa pa mosusu mpe un mois eloko te sikoyo papa soumission yango ti wapi omona mpe olamuki no na ntongo bandi na yo ambiance banda ntongo ti pokwa mwasi avandaka kaka azelaka yo. Ntango yo papa ozolakisa mwasi na yo deja bolingo deja sincère soumission ekoya nango automatiquement. Donc yo moko kokamwa eloko mosusu kutu osengi ata mama te. Donc mama akomi neti batie machacha nasalela yo nino nasalela mpona nini à l'aise ka ya pamba ndenge
Excusez-moi, ma soeur, hein? Allô? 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 Maman? Allô? Ouais, limbisanga vraiment. Ce qui est au moins quand la version appelle ça qui nous a pas pambola yo na idée zanango na kolobele loko moko na komema kaka loko na zana ya na ngamoka lobaka to zana ba dévolé sikoyo na ngina fongole loko moko o telemisinga na version appelle ça qui yo eza maloba na ngate ya on a lobi au moins okoko fana na yo 30 ans de mariage o luka sentiment o zo luka o luka mobali a fan de la na makolo ndenge yo lingi mais si il y a pas Jésus na foyer na bino eza musala punda au moins que notre Dieu soit aimant-terre bolingo oyo zo luka eza bolingo moko éphémère ce qui Christ aza fondement ya libala te boko fan na 55 ans de mariage et le 56e année de mariage bokabwana parce que non nalobi boye mama Marlène ouais soki yo déjà mwasi o mobali oyebi déjà liloba ya nzambe mobali na aza faible na liloba ya nzambe yo mwasi okosoutenir mobali na yo ti akokoma mpenza oyebi lo mosusu mpe oyo esilisaka mpe posa ya liloba ya nzambe na bandako na biso kote tovandaka bacomportement na biso surtout biso basi langage na biso envers mibali Kitos, Moum Cisco, Kitos, ça on dit merci beaucoup à Finois, merci beaucoup Yamimi, oyebi ketoso benga bandeko belé pena to tika na 7 personnes bazana ligne, baza vraiment kozela yo, en tout cas merci beaucoup pour votre participation, Toyokio, deuxième volet ezali, donc toko continuer nzamba pambola yo, hôtel Sibiso eteke, na église tendende vrai libala ya izalaka, waneza c'est vrai, et te belé pe baza ba hypocrite, bazo kota na kati église, na ba frère na ba sœur mais o eza malamu kozala nde na kati na Yesu Kristo libala na bino ezala na kati ya christianisme ndeke bolingo ezala ndenge outi koloba harmonie pe ezala alors soki obali mwana nzambe je crois que ozala tendre donc connexion kati réseau de sala biso mobulo en tout cas merci beaucoup to yamba lisusu appel awa oui allô Allô? Oui, allô, shalom, pasteur. Shalom, ma sœur. Oui, pasteur, je vais intervenir. Oui. Par rapport à ma bino. Na lingina intervenir moke pour na faire oyo na peut-être na zana bino za la décalage, je sais pas. Mais la lingina intervenir moke pour na ndenge sœur Marlène na te koloba que non libala oyo avant que s'engager tant que biso ba chrétien. Il faut beaucoup d'attention parce que il faut chrétien avec un païen. Et ça très dangereux na libala, faut qu'il faut fonder une famille. Okay. C'est très dangereux parce que déjà ndenge sera to lo bakeno okokoza mobali moko ayebi parole te o meki ko sungaye po akoma ndenge azali. Oui, c'est vrai, okoki ko sunga mobali o ayebi parole te mais la début relation il faut faire beaucoup d'attention. Mi ozana mobali oyo ozana ye na ayeba quand même ata azan ndenge moko trop spirituellement te mais azala quand même mutu oyo ayebi mamanzambe pe abanga nzambe. Ok, merci beaucoup. Merci Nzambe apambola yo na intervention na yo vraiment lelo to moni vraiment to pambola mi na Suisse hein. Suisse vena donc ebele et puis c'est mimi avec biso la Finlande. Merci beaucoup pour l'intervention. Sikoyo mibala ngo oyo tozoloba awa na basi yango nde ba osala ba fidèle ne bango nde batunde baza na kati ya église non nde bango nde batunde bazolelisa bato. Merci beaucoup Nzambe Azalokumu. Il nous reste 2 minutes pour finir notre émission. Nous aurons deuxième volume. Que le bon Dieu vraiment vous bénisse. Nzamba Pambola Bino vraiment pour notre participation à Bino. To passer vraiment tamoko agréable ensemble na Nzambe. Tozo lingake tozala vraiment ba fidèle pa na Nzambe. Ezala kate na kati mabala peto ba peko tosa maloba na Nzambe. Nzamba zoloka ba vrai fidèle. Alors merci beaucoup na participation à ndeko nyostu oyo bandeko bakomi pe na bandeko baluki babenga donc tozala na deuxième volet
parce que nous toujours kende boye toujours continuer toujours ko kende nzambe vraiment apambola bino vraiment parce que toza kolela mingi tolingi nde tozala bana na nzambe ndenge sert alobi quand même que na mutu oyo ayebi liloba na nzambe eza mieux à ko pratiquer mabe vraiment mingi te donc c'est que soki bana nzambe ba osala makambu ya mabe c'est que ba osala nko mutu sa osala mabe Saint-Esprit akoyeba ndenge na koyiko tambola mais mutu azo tambola sans la révélation sans le Saint-Esprit azoka mutu aza aveugle parce que mutu aza na Saint-Esprit oyo pasteur nanga alobaka mingi pasteur Soba alobaka Saint-Esprit eza signaux d'alarme donc mutu tango lingo sala mabe ozoka et l'homme moins sur la kisayo faites attention sinon tu vas trébucher faites attention donc eza signaux d'alarme na vie ya mutu mais ceux qui mutu alobi était aza chrétien ou aza oyo comme on yoko yiko benga soka zo tambola en dehors ya maloba na nzambe c'est que c'est un païen il n'a pas le Saint-Esprit en lui pour mutu afani na Saint-Esprit na kati na ye ko tambola pe akobéir maloba na nzambe lelo to mona basali ya nzambe mingi ngana beta mingi fete kotana bolimbisanga papa olimbisanga lelo bazo koesama pourquoi parce que ils n'ont pas la révélation ils n'ont pas le Saint-Esprit en eux parce que ceux qui basana ba Saint-Esprit ba kozala fidèle na mabala na bango ba pasteur ba kitara basi na bango basala nini ya on appelle ça qui exemple ya David na 2 Samuel David asalaki nini pour que tromper moi si na ye asalaki lokote car na misu wana na misu par la convoitise des yeux ne mutazo koya mais basi pe ba tromper mi bal pe bazaliti papa na boyi te yango na lobi tozo mema na maloba la nzambe soki même na mwasi azo tromper mobali na ye amen il n'a pas le Saint-Esprit. Amen. Il y a aussi que zongi quand na maloba la nzambe na 2 Corinthiens on a auto solaki na 15 tolobi. Est-ce que le Christ peut être d'accord avec le Satan? Est-ce que Christ a d'accord na Satan? Donc c'est-à-dire lumière na ténèbres. Oui ko fonda bisika moroté. Ata bolingi na binoté eza maloba la nzambe. Soki bino bolingi botambola ke po papa maman asalaki boye bo komisa nzambe moto lokuta. Or ya lobi est-ce que Nzambe, est-ce que le Christ peut être d'accord avec Satan? Est-ce qu'un croyant peut aller avec celui qui ne croit pas en Dieu? Amen, amen. Le lope maman mingi bazobo mama bala parce que bazala Nzambe te. Parce que maman kolobete ngana zo batela libala nanga azali muto azali na fondement. Fondement c'est Jésus-Christ de Nazareth. So fani beta no tolo nengo lingi. Sala na on nengo lingi. On a nika makolo mbai na la tela ke ba citron, ça sert à rien. Vanité de vanité. Et on a loba ceux qui Salomon azalaka quelque part to yeba ka dira sineme le no luka e bon luka Samson bon tunaye Samson ko isama comment parce que mutu akoma ko teka identité ne facilement amen amen so ki lelo Samson ko isama parce que teka ka identité na ye tangu mutu ateka ka identité na ye ateki bonzoto ndika ngwana mabale zo fandate amen amen d'accord ya ngwana mabale zo fandate merci beaucoup nzamba pambola yo tomoni ba Samson ba koyaki tomoni ba David ba koyaki kobima o tozoloba ezaka ateka ke kokende ko sala infidélité ko sala kobo bi adultère parce que base belé pe lelo bango ba bebisi mabala na bango na cause pe ya ba comportement na cause pe ya kozala pe lo ko aneti ayebi ko zwa nda kote na cause pe ke ya kolaksa ko aneti parents abanda ko sambela oyebi ke base belé ba sambela mingi biso basi to sambela te to lela mingi surtout so dola ba problème nzambe libala metana okota ka boy bruna ba no laksa face na nga oyebi te ke biso to sambana ya oyebi te ke ngana utaka na papa boy oyebi te ke biso ba kolo oyebi te ke biso ba osomona kobima wana pe saka ateka ke kobima ka ke na ekobo parce que tant mobali pas otala pe ka bita msuna balaka ke na balaka na kanisa ke na balaka mwasi parce que mobali nyo salela ka bala mwasi ya mutema mama na bango parce que mwasi oliaza la mama mwasi akoma na ye kacher mwasi akoma na ye kuluna mwasi akoma na ye police mwasi akoma na ye assistant social siko mutazo yebate ke ndena zabwe na ndako na ofanda ndenge nini na lala kana élément ou bien na lala kana mutu donc siko tozobenga maketo za bana nzambe ozomona tozobenga maketo za bana na nzambe comportement na biso na tozo la kisabatu libanda est-ce que yangona to vivanga na banda kuna biso ne to kenaka na église tozo banga ba pasteur tozo banga ba église tozo la kisabatu ke to sambelaka est-ce que yangona pe to la kisanga na banda kuna biso o pena ke mobali pena tali pena bi non c'est lui qui trouve vraiment une femme parce que ba biso lui qui trouve parce que ko trouver et ça il faut chercher est-ce que basa bongo pena bazali baso baza pena na grâce oyo keza na ngote ke asala ka ne pete ke ndenge yo lobi wana sitro kuta yebite ba mama na biso na kala ba vanda kana mabala ba yeba tende balongola mutu manzaka ba yeba ka ngote me ba vanda na mabala na bango o senti ke mwasi mo baza respect mwasi mo baza na ba manière moko boye
mwasi moko baza na balolenge moko